Mutu akabela Félix Oise kwa kombo ya mkuu wa bongo asala erreur moko grave. Mutu angope lisusu notre légende Koffi Olomide. Soki vraiment kozala mkuu wa bongo moto moke bongo ebele nde ba comportement oyo Félix aza ko afficher na réseaux sociaux. C'est catastrophique que zala na mutu ya boye babenga ye mkuu wa bongo. Un monsieur qui est manipulé, manipulable par n'importe qui. Un petit musicien que Koffi Olomide a fabriqué, Fali Poupa. Koffi l'a fabriqué, l'a créé, comme il s'est chanteur, comme il s'est musicien. A comme il tambouissa Félix Oise kwa na mabolongo, à genoux, juste pour na ba visa. Ce peut tout bandit que ça la analyse ya ba visa. Bon, a été Félix. Concert na e déjà eza annulé, mais ba visa a eko zwa après. Mais aza ko tout la tolo ba visa oyo eza inutile. Concert na eza na eza so na décembre. Yé aza ko zwa ba visa lilo ba musicien ba aza ko matapoto lilo aza ko gangela ba visa ya boy. Ba visa oyo eza na impact te. Félix Oise quoi? Et là, on a quoi bissa on a nous avons encore tapé na ba détail y a na makambo bele na katcha vidéo oyo. Fali Poupa aza musicien y a influence musicien à réseaux sociaux aza ko manipuler yo. Mutu loko la ouais raison ça le fait même pas un mois. To Monica ka piroger na poto ou ba patrezo lumière na poto ou baza ko lobela makambo anate. Baza ko zwa ba visa bazo kende poto baza ko lobela makambo anate. Nani ndeko na biso ezala inosbi akendeki na poto na ba visa ezala ki ya Fali Poupa te me bazo kende poto nani o deplique pomba akendeki na poto na ba musicien na ye Patrick Beckham na poto ba musicien na ye. Pourquoi ya Fali nde il faut et les canaux réseaux sociaux ba tout ba betela ngo ba sa lango ba émission ba tout ela ngo tolo ba famille zo panzana pona ba visa o mona mut ba tout et mikolo lokola ba Félix Oise quoi ba sampayo ba komi ko lula ko kumisa falia community nzambe na bango likolo ya visa ozo mona ki papa mukolo lokola Félix Oise quoi azoko mwana muke baza ko ridiculiser po na visa mais comme alinga kana epe komi mona ki yende ye malheureusement toza komona ba visa wana akomi ko créer yango ba polémique inutile contre mu idole na ye Koffi Olomide idole Félix Oise kwa oza bipolaire ozo loba maloba lelo o changer lobi maloba mususu yo moko oza kokumisa Koffi Olomide yo moko oza koloba bokoswa na kalisusu te parce que bakamboza koswa na labosi bo efase yango yo muto bandeli susu ba polémique na age na yo papa eloko zo lekelanga komona manipulation oyo komi na okoti okoyi na kati ya mutu muke lokola Fali Poupa tozoma na batu lokola ba Patrick Beckham ba déplique pomba inos bi bazo même ba musicien na poto mais yo okomi bilobela pona visa e papa mukolo na koyebiso lika moko ndeko nanga vie na biso Félix Oise kwa kote kobina pe so totali bien oyebaka kobina te oza nzoto makasi vie oza ko imposer ne batu na force ke lo ke yo oyebi kobina oza choreographe obina ka danger obina ka makasite soki batie teka ya mezomere akobina koleka yo na niveau ya bavier okoleka wera sonite na kobina okoleka jibe mpiana te bomona kana ba televizio te botala ka ba image Félix aye Félix tshisekedi fa Oise kwa oyo aye na ba style ba break ba muziko bazako se total tozongi sima eza biloko wera deja azalai kobina akote na ba zenith na ba jewana wera soni ba basiria bande kokota na ba concert na rite na hymne national ya Congo total ango ezebele basiria ba ba flashing eta Félix azamu azak copier azako copier biloko ya bato depuis ba na musique eloko ya sikana no memate Félix oyaki na musique ozako copier
kofi olomide. Kote kobina ozako kopie kartye eneni mezo mer. Yo moko eloko ya mutu ya ozome mana miziki te. Depuis batuba ebi Felix Oise kwa. Eloko nini ya malonga omema. Kote koregrafi na uti kolobake yo mema koregrafi te. Awa baza kolobake yo oza nekritiro kuma kabanzembo. Okoleka jamais kofi olomide kote kokuma banzembo. Okoleka jamais. Donc oza moko na ba, ya bamisusu baza kaka komeka kokoma. Parce que kote écriture okokoma jamais na niveau ya kofi olomide. Previa neke, depuis que soki banzembo soki 4 5 okabela kofi olomide, a part banzembo wana, combien de chansons ya kofi olomide oyo eza ko cartonner ti lelo, ezo beta mati lelo. Nzembo lokola futa jalo. Nzembo lokola futa jalo yo mtoka bela Kofi Olomide. Nzembo lokola mama si yo mtoka bela Kofi Olomide. Mazana banzembo za kobeta yo soit disant écrivain. Nzembo nini osio koma ozo batu bazako yemba ngoti lelo. Nzembo ezati. Donc nzembo okokiko koma nzembo. Mais mtu oyo azako yemba nzembo yende mtu azana pouvoir, azana ba capacité ya kopesa dimension ya banzembo wana. Yo na batu belo bako makanzembo. Soki okabela ka banzembo na yo batu oyo bazana succès te. Banzembo no pe ngake yebana te. Zalande zala reconnaissant kopesa ka banzembo na ona batu oyo bayebana ki deja. Batu lokola ba papa wemba. Donc nzembo ifala ki yebana nango. Mutu lokola Kofi Olomide. Nzembo ifo yebana parce que ye deja aza étoile. Soki okabeli étoile Nzembo no pe ko briller yangonde ozako ezo ebimisa ki oneti grand écrivain mana ndenge ya logique batu bazalaki deja na moto ya ko bimisa banzembo na yo ebima deja ezalaki batu ndi bazalaki na pouvoir soki omimoni ki oza vraiment grand écrivain okoma ka banzembo makasi lelo pesa kabela kasi mutu mususu nzembo na yo toyoka soki nzembo na yo ekokende na dimension nini okende wapi kusuki la pe wapi. Pona ba konsero oza ko tout la tolo komi ko manke batu ba respect monsieur Felix Oise kwa oye na musique na retard mon vieux na sala ki émission ko lakisa ki oye na musique na retard vraiment conflit oza ko luka ozo luka polémique oye ko matisa yo mais Kofi ase arrivé sa yo déjà ayebi ki oza petit moko boyo oza pona ye pona deva Kofi Olomide oza mwana muke kote miziki kote koyemba kote makambu nyoso oza mwana muke kote mbongo kote makambu tu oza mwana muke sika soki fali akomi ko itilize yo pona ko kreye babezi pona ko kreye conflit entre yo na Kofi Olomide eza ko kitisa yo mingi paske olinga olinga te mukolo Kofi na fali bako linga ko solola okotikala na soni. Jisem eza kolekela nga mingi makasi kumona mutu lokola Felix Oise kwa mutu azo azana ba aja ba 60 azako kufukamela un petit musicien lokola Fally Ipupa azako gangela ba visa oyo batu lokola ba Inos Bibi bazwaka ngo pamba pamba azako gangela ba visa lokola batu ba Patrick Beckham bazwaka pamba pamba nde papa mobimba ba 60 azako sutukela mutu bazako lo baswa diza atanga na poto me visa ezo komisae mwana muke visa ekomi ko lobisae kaka boye en tout cas pays na biso e nazako kanisa mutu soki Christian soki oya kufa ki oya coup d'état azoke ne ko kufa na pays ya batu lokola ba Felix Oise kwa tala gashi. Batu oyo baza kobundela mboka bazoke ne kokufa pona mboka mais soto tali mutu lokola soit disant mukuwa bongo nde ya boye c'est regrettable kozala na mboka oyo tozoloba nini grand pays tozoloba eloko ya makasi mais batu oyo baza censé ya ko représenter mboka mituna bango moko eza presque kosala te. Concert ya Adidas, manipulation totale. So yon abandi ko kota na ba detail ma nde inakati ya ba video oyo, eko sila te. Tako sila sa video oyo te. Fali, aza ko manipile, po na ko kreye ba bez. Fali, mutu asala ki mwa enyoso, po Felix Oise kwa abeta, na Adidas po e bimaneti, eza plasi moko boye kaka, tala kaka. Kaka Fali po aeshuwe, amoni ki kuna eko simba te. Ba valeur artistique ya fait rigolo les alikolo donc ba valeur wana esali ki ba image ya fait rigolo yango mutu Felix ezalaki kolakisa
pour bima netiye preve yango moko zo bima ke aza incapable sika po ba échouer côté faire gola bazoni ngaba même même polémique wana epaya kufiolomide sika kufiolomide c'est un grand amona déjà makambo amona loin amona trop makambo yoso Félix aza ko sala yaza ko tala kaka. Makambo nyonso Félix aza kotala Kofi aza kotala kaka aza ayebi deja ke pecho yo batindiye mutu oyo batindiye me Kofi aza kotala parce que onga na yebi na makambo zolo kana réseaux sociaux Kofi olomide ne peut jamais avoir le temps ya koya ko répondre mutu lokola Félix ndenge naza kotala. Je ne pense pas que grandeur ya Kofi olomide eko ya ko kitisa ye akoya ko répondre mutu oyo aza palpiter aza boy. Soki eza age nde ekomi ko tracasser Félix Oazekwa. Soki eza ba stress ya vie nde eza ko tracasser Félix Oazekwa toyebite eza kaka point d'interrogation ba détail eza koya na ba vidéo mususu oyo toza kosala kaka ba analyse na makambo zoleka na réseaux sociaux oyo ko se plan émission kaka otie ba j'aime otie ba commentaire mais tozo continuer kaka dans les bons. Bye bye.